Ongabi oyo akomanquer nga respect epai ya noko na nga Mura mpe azali, tobengaki Mura de la Presse, mpo sukisa makambo. Mura azali. Bonga moko, mama. De Carré Mashia mpe azali. Bongo nga. Nakotelemisa bino kaka na De Carré. Nga nakoloba eloko moko te, kaka baleki na nga De Carré Mashia, natelemisa bino na Mura de la Presse. Bon, mwana Kota. noko na nga ale tanda chou bébé, tanda bango. Nga azali eloko ya koloba te. Ye ndenge nini? Nani? Bokilo ya kilo. Omoni mbongo. Voilà, c'est toujours un réel plaisir de vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. Vérité News et Télévision. À la présentation, c'est votre humble serviteur, Dekari Bachia, l'homme de Boya et Makambweza, garçon 1m70, par choc Kingo Mwambelongi Boule. Je vous dis un grand merci. Si c'est la toute première fois, vous tombez sur cette chaîne qui est Vérité News et Télévision, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. La seule façon de nous soutenir, c'est au travers vos j'aime, vos commentaires, quand vous partagez, quand vous likez, quand vous laissez des vidéos, quand vous laissez des commentaires, ça nous fait voir que nous sommes suivis de partout. Nous sommes suivis, nous sommes captés 5 sur 5 et sur C. On vous dit un grand merci. Merci à tout le monde, Batal Rabiso de partout au monde. Voilà Kinshasa, voilà Brazzaville, voilà Kinshasa, par-ci, par-là, là où vous vous retrouvez. On vous dit un grand merci. Merci tout le monde. Merci Kinshasa. Merci Brazzaville. Merci Cotonou. Merci Luxembourg. Merci Brazzaville. Merci Paris. Merci Belgique. Merci les États-Unis. Merci Canada. Merci Chine. Merci Dubaï. Merci bato tout balanda biso bozaka libaku. Ya kolanda biso epa na bango malgré quand toyaka epa na bango, toka na problème te, toka sans plaignant, tokota le roi mopepe, tobimaka nde tokotaka, toyaka, tokota, tos'installaka malgré, mais on dit toujours merci à vous tous bolinga biso de partout. Vos commentaires, vos suggestions sera toujours la bienvenue. On a vraiment besoin de ça. C'est au travers vos commentaires, vos suggestions, ça nous fait voir que nous sommes en train de travailler et ce qu'on est en train de faire ezokoma. Bato ya décarré, absence eza faute na ngai te, indépendamment de ma volonté, ya faute ya courant. Des fois peut-être qu'on a poso asala ya koservir bino, j'ai pas d'électricité, il n'y a pas moyen de tourner, il n'y a pas moyen de réaliser des émissions. Dans sa émission, on a la charge mokie. Il y en a combien de pourcents? J'ai que 20%. J'ai essayé un peu de parler pendant quelques minutes. Attendez. Je disais tantôt, je n'ai pas assez de charges, j'ai essayé un peu de parler. Mais laissez-moi d'abord, avant de commencer, de souhaiter un heureux anniversaire à Batutu Babotama Lelo. Joyeux anniversaire à vous. Que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 de Carré Bachia. Nos sincères condoléances le plus attristés dans ma famille tout baza éprouvé, babongs va être cher na bango. Au nom de Vérité News officielle et toutes ses personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristés. Voilà, de cette façon, et je présente mes sincères condoléances à la grande communauté. Fléchissons nos genoux, tout obungisa moko na biso na kombo ya frère Christian Cash. Christian Cash azalaki na département ya communication, ya filmage, ya réalisation ya église. Aza lisusu na biso oyo azalaki Christian Cash avant na kota nzela mai. Boyebaki Christian Cash akufaki hier, auti kotika biso suite ya accident sur la moto. Nous sommes de cœur avec la grande famille ya Christian Cash et aussi notre église tobungisi moko na biso. Donc je m'y présente mes condoléances le plus attristées et je pense directement à mon papa Eli Lutumba. Il est vraiment inconsolable par rapport à la disparition ya moko ya bana na ye na nkombo ya Christian. Donc topesi to Nzambe apesa biso makasi to surmonter épreuve oyo tokoleka. Donc au nom de toute la communauté Fléchissons et en tant que l'enfant de Fléchissons, nous présentons nos sincères condoléances le plus attristées na famille ya Christian Cash oyo aservaki Nzambe na Fléchissons. Voilà, sur ce, on va compter, on va dire que, on va en parler, il y a des choses on doit dire, on doit parler parce qu'il y a à boire et à manger dans cette histoire. Tokoloba, tokosopa, tokoloba, moi mingi, moi, on mingi par rapport. Voilà, toko continuer séminaire na biso oyo eza déjà ebandaki déjà le premier ti ekosila le 12, ekosila lundi. Donc bato tout oyo baomona bafiche nakotia na miniature awa, toya mpenza toluka Nzambe elongo na Fléchissons. Baya mpenza toluka Nzambe elongo na Fléchissons nos genoux. Toza na commune ya Ngiringiri, numéro 101, avenue Bosenge, numéro 101, na numéro 101, référence Birmanie. Toza wana, toza mpenza bandaki dans le premier, tokoclôturer le 12 oyo. Toya toluka Nzambe elongo avec comme thème. Celui qui a fait la promesse est fidèle. Babi oyo apesa lisakoli, oyo alobaka kobonga, oyo alobaka yo boye. Donc balinga balinga te, oza déterminé, yo faut bonga. Donc tokutana déjà biso tout à l'heure ka à église, je me tokutana kuna biso toza tolongo, tokumisa Nzambe elongo. Voilà, merci à tous les abako bato koconsommer film biso kosila. Botala bafilm, pas de distraction. Pas de distraction, s'il vous plaît, pas de distraction. So omoni kaka moto aye na molimo ya distraction, ayaka na molimo ya poloso, ya pelengendu, ya kotrouble bato moral, longola libanda. Donc pas de distraction, focus. Tota bafilm, bafilm ya sika ye kokota, Mobali ya Soso, film ya sika ye kokota, Mobali ya Soso. Donc totala bafilm, tozala focalisé na bafilm. Arrêtez de distraction à la con, à laisser des gens oyo bala mposa distraction bake na distraction. Mais en passant, étoile, étoile, étoile oyo baki na oyela yo nasisaka elo naosala obiki kaka mpona na charge te, parce que nazwi kaka charge, je suis pas sûr osupporte nga. Nasisa mamo naosala, yebaki na oyela yo parce naa na makambo oyo fona loba, mpo deux mots oyo je dois parler, oyo fona loba mpenza na mosikisiki, après na oleka. Mais avant nakoma nao na sujet na bano ekoma na yeli lelo, bonne nouvelle à tous les abaku babaku. Boya, boya e boya, boya. So nalaki namona dala ko mabe. Nzambe, nazala boyenga Nzambe, comment je suis comme ça? Décarré Bachia, 1m70 par choc et Kingo Mwambe. Un grand merci à celle qu'on appelle Edoué Kabouikou, trois fois star, la maman de mon cœur. Pourquoi pas aussi penser à Madame Roquet de Paris, les Kabato, Madame Ali Makamara. Merci beaucoup. Merci aussi à Madame Paola depuis les États-Unis. Merci aussi à Madame Allégresse Moukin depuis les États-Unis. Erika Bongo le code depuis les États-Unis. Tout le Décarré Bachia de partout au monde. Rapide Décarré dans les labins trop et solo chaque jour. Il y a Rosamba raté par rapport, n'est-ce pas? Voilà. Mobali ya Soso, film okota bientôt na kati ya les Abakouk de SB. Tomoni apparition très très remarquable et le retour très très remarquable ya vie na biso Caleb Tukebana. Eyindi e, eyindi mabe, eyindi mabe, eyindi. Caleb Tukebana est de retour. OK, Caleb Tukebana est de retour na kati ya SB. Donc en fait, eloko na comprendre, to koto banga babebisa, koto banga balinga na bango, donc koto banga babebisa moninga image, mais koto banga babongisa moninga image. Donc il faut que tokoma na niveau to comprendre na vie, babaka eloko balobaka: on l'a souhaité le mal, mais Dieu l'a transformé en très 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 bien. Tomonaki étoile aleki, asali campagne ya déstabilisation po adéstabiliser Sila, mais au contraire baki te ke eye azonga déstabiliser Sila. Nzambe bango alamusa étoile na surprise mosusu. Sila bomela so surprise mosusu oyo eza Caleb Tukebana. Ça fait un bon bout de temps Caleb atourna so na kati ya SB te. On se posait tant de questions: pourquoi Caleb atourna na SB te? Est ce que bazala bonne relation na Sila? Est ce que bazala bonne relation na Mams? Est ce que bazala bonne? Tobi tuna baquestion ebele papa. Bato mosusu banga bazwa neti Caleb akomisa Caleb ya bango. Oye te, président Caleb, c'est notre papa, c'est notre daddy, c'est notre boye. Mais et pourtant yo na vie kolinga no kowelela makambo te. Bawelela bazanga, bawelela na vie bazanga. Dans la vie, il faut jamais être pressé. Ezala noka après, c'est un conseil je vous donne. Dans la vie, il faut jamais être pressé. Monoko elobaka mingi, yango osumukaka mpe trop. Quand vous voulez parler beaucoup de choses, quand vous voulez parler trop, yo bosumukaka avant. Etoile oki osala émission, oki oleka na SB, soki bakoki bafingi yo ya solo, so ya lokuta, yo nde oyebi ka. So mpe ngo ocréer histoire na yo e mpo olakisa soki olinga Belvi makasi, yo nyonso so batie liwa na Belvi, okopona Belvi, otiki liwa. Basoki yo nde mpenza mama ya Belvi, yo nde motema malamu, yo nde grande sœur. Ok, c'est bon, merci mpona compassion. Siko likolo na compassion, oza asele actrice ya makasi te. Tala likolo bayebisa biso Caleb Tukebana ya Faustin eya Faustin te, ya Bienvenu, ya Bienvenu plutôt. Nabe ya Faustin, nabengi pape Lomangani ya Faustin. Tala eti, tala, tala ya Bienvenu aye. Tala ya Bienvenu Tukebana, moto aselola mokolo selo succès Caleb asala, étoile osali te. Tokenda na ndenge ya comparaison mpo onga komizwa na émission osalaki wana. Succès Caleb asala, bana Caleb obimisi nde na maboke. Caleb abimisi biso Theresia, amisi biso ba Arline, amisi biso ba Melanie, nani, nani, mele nani, Melina, amisi biso batonton babogaro, barock rock, non, tonton babogaro adojoe mingi na Caroline, mwasi mobali boye, tonton azala mwa bogar boye. Ye amisi biso bajunior, amisi bato ya somo somo. Ye aboti bana na théâtre. Bienvenu Tukebana aza na bana. Tala bana wata rebo bawangani papa. Tala bana ye Caleb Tukebana de retour na kati ya SB. Donc film oyo eza somo. Tala tata mobali ya soso. Nani mobali ya soso? Nani nde soso? Nani nde mwasi ya soso? Donc tomoni DiCaprio da kuna simbi soso, tomoni Sila kuna na mia, tomoni da na Caleb. Na biso eza somo. Donc rater film te, s'il vous plaît. Masasa butu esili, tokota moment enchaînement. Donc tozosalaka boye mbala moko changement de fréquence. Donc moto motalaki diba te, s'il vous plaît. Kidiba te, s'il vous plaît. Président Caleb Tukebana ntango azongi seke makambo ezali. Talaka président Caleb Diosco na Sila. Tala siko Caleb na Dio na Sila. Yebisanga tala, non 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 non, j'ai hâte d'avoir. Oh là là. Caleb. Président Caleb de retour. Non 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 fiche. Président Caleb de retour na kati ya SB. Dans les abakou de SB. En plus, hein, ce qui est important dans c'est que le monde va comprendre na mokili, tout le monde a un problème direct en fait. Tout le monde a un problème personnel. Oza problème na Sila te, mais lokongo diembelaka na nsima likambo ya mutu mpo ozwa raison. Non, c'est être méchant ou méchante. On a compris que Kalem na Sila bazala na problème te. Sauf que Kalem na bango na tente peut-être mpona kotuna kati ya SB. Jour azwi te babenge na SB ya tourner. Esali problème. Epelisi moto, moto akufi. Alobi ke ebomi relation ye na Ursile. Aotonse Ursile veuve na chaîne na ye. Président Caleb. Aotonse Ursile veuve na kati ya chaîne na ye. Est-ce que esali eloni? Non, esali eloko moko te. Est-ce que président Caleb atourne na kati ya SB, ata bafingi président Caleb lelo hypocrite par exemple. Est-ce que président Caleb abeti na bolongola film na ngai na lokwa Ursile ajoue pas na nga veuve? Asango ta. Eloko esalaka bapasi banzala, omoni biso bacomédien mingi yaka bapasi na banzala. So banzala eza te, tala bosurmonta banzala na bapasi. Bacomédien, s'il vous plaît, baya nanga, bapapa nanga, bandeko nanga, bagrand frère, bagrande sœur, bamosusu bamasa mpe na ndenge ya ndenge ya kidiba, bosupporta mpe banzala yango mpe so na nzala yango so na nzala okangi mpe esprit na nzala, okangi mpe esprit mpe bokosupporte nzala te. Epwani ya neti président Caleb, hein? Un président Caleb doit tourner les abakou de S bongo. Vous comprenez? Mina tourner tête dans les abakou de S bongo liko nango. Soigne de tomoni eh président Caleb to neti babakou ba faux na ba vrai bazala na bango. Tukende na contexte ba faux. Ba créer le président Caleb likambo. Ce que président Caleb ayaka l'émission bité. Le quoi Irsi la joue, alors je pas dans principal. Moi na tourner kuna ezaki. Non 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 non. Relation ina Irsi ezali ka ye na Irsi. Relation ina na Sila ezali ye na Sila. Donc relation Irsi na président Caleb ko intercaler ko jouer Caleb na kati ya les abakou de SB ta. Intercaler en place ni. Il faut être professionnel. J'aime ya Gabi. J'aime ya Gabi. Il y a il faut être professionnel. À un moment donné, il faut être professionnel. Quand tu es professionnel, toi, tu solo dans la vie, mais bah, bien sûr, pour toi, ça pour une bonne cause. J'ai bien dit pour une bonne cause. Bonne cause, c'est quoi? Bonne cause, c'est que tu es kosangana mpona toluka totourner, totekisa image, bamona so professionnel. Et non ke lokwa ona oyo basola te, biso nake pa oyo akangelanga kanda oyo lekesa na émission, bofinga nga te, bofinga nde ngai, bofinga Belvi te, mwana bato Belvi afinga mpo na nga. Tu es qui? Oza nani na maboki? Oza nani na mboka? Osala nini? Obimisela biso nani, eh? Obimisela biso nani na maboke? SB, je crois. Obimisela biso nani na maboke? Obimisela biso mutu te na maboke. Arrêtez de nous embrayer à la con. Non, ok, arrêtez de embrayer biso la tête. Quand tu n'es pas professionnel, tu n'es pas professionnel. Babi pe boy, même les familles le plus soudées ne sont pas épargnées par le problème. Mobali ya Soso, une série télévisée chrétien dans 14 épisodes, disponible le 12 mai 2025 sur la chaîne YouTube Les Abakou de SB. Donc, film comme le 12 mai, lundi. Et non, niveau professionnalisme, même ça, moi, qui hein. Lundi film ezobanda, Mobali ya Soso. Eko ebanda lundi le 12. Il y a la 14 épisodes. Batie so baprincipal ya film, batieli biso président Caleb Tukebana, Sila Bisalu na DiCaprio olesa soso. Film yango ekota bientôt na kati ya les abakou de SB. Tena masalingozi te, bientôt, bientôt na kati ya les abakou de SB. Juste kaka après film oyo tokosila déjà masasi ya butu, tozela siko le 12, mwa temps mort etrama le 12 so tobanda siko na Caleb. Eza siko neti Caleb boye. Lokwa Caleb azo jouer Ursule principal na film ya veuve wana, non, le film la veuve sur la, je crois la veuve. To bate président Caleb, yo ezalaka trop na Ursule, wana eza bakuku eza te. Non, c'est pas être professionnel et ça n'a rien à voir. Eza na rapport moko ata mokie te, eza ta na rapport ata mokie te. Donc relation ya Caleb eza relation ya Caleb na Ursule. Biso toyebi ke président Caleb na Ursule bango na problème te. On a compris ke ezalaki naka bacontre te, bandeki kopesama ntango epesami batourne ebe. Tokolala, tolamu, tomoni Ursule apaki otourne na Sinar Télévision, po atourna déjà na Sinar Télévision. Ça tourna. Président Caleb obele batourna na kati ya les Abaku, na kati ya SB déjà. Oza noka retour asigné kaka, alakisa biso kaka ke aza kaka mwana na ye. Banda benga ye mpe daddy isila, banda benga Caleb daddy, abengaki mpe daddy mpe ti lelo. Échange mpe eloni elongolaki sila te, elongoli bakupe te, elongoli bapete te. Un moment donné dans la vie des comédiens, il faut être professionnel. Et le moment d'Acosta Mukina, il n'y aura pas de sila dans ce monde. Babandela mokili, babandela, mais sila mi bade sila bakozalaka te. Na bacomédien place bavanda babike numéro 1 makambo maboke, c'est SB. Tose ndeni bongo koignorer to bongo bosala semblant to eza bongo, hein? Bongo bosala semblant na likambo yango to ndenge na oyi rappeler no tongani na mpe no rappel mpo na likambo na comprendre peut-être un moment donné. Franchement, wesh, ti bovanda bocréa baproblème à la con, sono babenge te kozala presa kondima te. Bacomédien no babenga bango te, baki retour na kati ya SB. Bozala patient, tour na bino viendra, votre tour viendra. Soyez juste prêt et disponible quand on va vous appeler. Arrêtez de kokota baconflit, c'est que ça ne vous concerne pas. Arrêtez mpo babi ya film chrétienne. Donc toboki ya babi ya film chrétien, déjà film ya la spiritualité de ekoti na kati mpo na babe mobali akota aza mobali ya soso. Cela veut dire que eloko moko ekoti déjà wana, potopoto mo eza na kati wana. Eloko nini bango balakisa, eloko bango bateya biso na nsima ya soso? Tolala, tolamuka, tomona mama Monique. Mama Monique, histoire ya makasi oyo, réalité ya koteka. Bato bateka oyo ngai alingaka mikate ya mama wana, ngai alingaka kaka mbanga ya mama wana, mpa ngai alinga mbanga ya nga mbanga mpenza, cope na nga mbanga mpenza na mabumu na épinard liwa. Onga alingaka makayabu ya manzuzi, pondu, madesu ya nani wana. Mais oyo barete ezala mpe ebele. Sila azozo kaka olingaka mikate ya motu wana, azo mikate ya motu ya mama na subela mikate nene na 4 heures, 5 heures encore, masuba mpe ya 4 heures ya moto ezopesa déjà acide, ezosala libumu moyen te, libumu trouble trouble. Yo ozalaka exige ke ngai alingaka mikate wana, mikate ya mama na alinga yango, atielanga mwamba ofele. Ntango ozolia biloko ebiki ozobota na kati ya baréalité, toomona toyoka basango na babandal awa. Neti biso banatif ya Bandal, toyoka basango ya bamikate, toyoka basango ya bamalewa, pour pas citer le nom. Na Bandal na biso awa toyoka masolo ebele ebima Bandal kuna, kutu e mama wana, kutu e songolo topakala loba biso soko mobali ya soso eba mobali. Il faut tokende na contexte ya spiritualité. Eloko eza na nsima mobali ya soso wana, eloko baye bateya mpe biso na kati ya mobali ya soso wana. Pourquoi babika titre mobali ya soso, hein? Pourquoi babika mobali ya soso? Film eza beaucoup, ezomona déjà ke baémotion, babenga film chrétienne, baprécise te. Les Abakuku de SB, wonderful. Oh non, yes baby. Oh non, otanisa ke baonya bainnovation, bao bacréele biso. Non, tolongwa na geto, tokóma na niveau mosusu. Eloko bango basala biso nde yango wana, bamema biso na au-delà de nos pensées, au-delà de nos limites. Toza obligation ya koyeba kaka ke nde tolongwa na A, faut tokóma na B directement, tokóma na Z. Si bainnovation, ce qu'on veut, toyebi bainnovation, toyebi bapolémique ya la compte te, toyebi barancune moko inutile te. Tu dis des choses à la télévision, tu dis des choses à son contraire. Yo moko na télévision olobi ke o so nake pa sila azala problème ya Bellevue te, so nake pa Bellevue na problème ya sila te. Bazala problème te, tali mpe biso mpe te. On s'en fout, on s'emballe. Ya important ezalaka ke sila beta wenge na ye, Bellevue abeta wenge na ye. Wakolela motu tianga na film aza mpo bango baboss lady, baproductrice, baproduisa bafilm déjà. Tosali siko ndeni Piaker azala te, Muzangila azala te. Ok, Muzangila aza te, Piaker aza te. Tosali siko ndeni siko bino nde basimba saki oyo bazaka basima bacomédien. Bolanda baninga na bino bacomédien, boyeba makambo ya koloba, boyeba makambo ya koloba mpona peso pasi étoile mona bacomédien mpasi boyoki otourne wana, bango baotongo baoseko bamambo eyati. Napesa somo napio pasi etonaka kasi omona makambo wana place omema mutu te. Pour ton information, bato bafingama liboso na bamema mutu na parquet mpo maodon mpe eza na makambo te. Ok, ata omemi mutu na parquet, tobima. Pour ton information, na makambo mordom eza te. Donc mo nde oluki nkolo komema nkolo, nasalaka de émission moko fona nasala de émission mpona kakinya lokola nasaleli yo te, naoka kaka bien te. Mo te naoloba, naoloba makala mema mono ezokota kaka obikaka mpona na change mpo étoile yo fo zwa kiti ovanda nayebi so maloba oyo balobi bampaka. Tovandi na bampaka ti tovandi na bampaka, bampaka lingomba, bampaka balobi babi te deka folo bane boye, loba ne boye. Bampaka bazalaki, tovandi na bampaka mpo na bampaka bongo te. So na tourne te, nazo tourne te mpona vana bampaka. Ngai na bampaka, ngai na bampaka, ngai na distraction na vana bampaka ti bampaka basalaki décarré. Foloba boye, foloba nangalaki yoka na bampaka ekotanga mpo bampaka nde badirigeaka. Donc babakuku tu bozala branché na kati ya Les Abakouk de SB. Lundi oyo film ya sika ekokota, lundi oyo kaka loto ya samedi, lobi dimanche, lundi film ya chrétien ekoti, Mobali ya Soso. Beaucoup de surprises à l'intérieur. Tomoi deya elongi ya Caleb Tukebana amanka ye biso banda beaucoup de temps. Tosepela na ejouel na ye, tosepela na comique na ye, tosepela na baconseil, tosepela na façon na ye. C'est un bon acteur, tokoignore yango te. Aza président, aza mpe papa ya yano na biso. Tala sikoso bamosusu mosusu yano na Caleb na tournage na scène mosusu moko na SB. Non, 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 j'ai envie, franchement, wesh, j'ai trop envie de regarder ces films. J'ai trop envie de mater et de remonter. Et en fait, je vois que wonderful. Oh, mais non, non. J'ai vraiment envie de regarder ces films. J'ai beaucoup d'émotions. Ma tête qui tourne là autour d'elle-même. Et je me pose tant de questions. Et je me demande qu'est-ce qui se passe avec ces films. Et je me pose et je me repose des questions. Qu'est-ce qui ne va pas avec ma tête? Qu'est-ce qui ne va pas avec ma tête? Je me pose tant de questions et ma tête est en train de se travailler, de dire que nene nazokanisa, est-ce que DiCaprio eza mobali ya soso? Bajouer DiCaprio rôle nini? DiCaprio eza mauvais sort, akendaki koyiba to mpe nini? Caleb aza nani? Sila aza nani na film? Donc toutes ces questions, je me suis en train de me poser toutes ces et je peux encore trouver la réponse. La seule endroit où je dois trouver la réponse eza être komona film ekoti épisode 1 na Les Abaku de SB. Tobi awa soki osali fier, tokotya mosusu yo étoile. Awa soki osali fier, tokotya mosusu étoile. Na moi naoya mpenza na charge téléphone. Ngai nalobi te wana toka na teaser, fona naloba. So nalobi te waka bien te, fona loba ti ope décarré ti 1 mètre 70 par choc kingo mwambe ngati nga mpenza oyo balobaka kuna nga nde mpenza nga. Ah, étoile obiki, téléphone réclamer charge obiki, hein, obiki. Donc je vous donne déjà rendez-vous pour ce lundi, film ya sika na Les Abaku de SB, Mobali ya Soso, avec le retour très très remarquable ya na biso Caleb Tukebana, président de Caleb Tukebana, papa bato ya Thérèse Rana, papa bato ba Charlène Benz, papa bato ba Hans, président Hans Luzolo, mon président, papa bato ya président na nga Mike la Duchesse ya na nga wana, Mike la Duchesse wana ya na nga ya parler oyo ayebi président Mike la Duchesse, papa ya Arline Woko, papa ya ba Caroline Ikwa. Donc baza déjà de retour na kati ya SP mpo bato bango baprofite nesi bakak mo baprofita na nsima, baprofita te. Awa soki osali fier, tokotya mosusu. Atoremplaçaka, tonyongaka mama bolingo te. Awa soki osali fier, tolongoli, totie mosusu. Yaya yo moko kolo orchestre, osokolaka orchestre na yo moko. Osali fier, olongoli teli, mosusu alati. Yaya tosala ndeni ya pa mama konégocie eza te, mama kolela, mama bapasi ezala sur te. Quand tu fier de fier, quand on t'enlève, on te remplace. Toute personne est remplaçable sauf Sila. Et bon, on t'a. Toute personne est remplaçable sauf Sila. Mutu tout va remplacer na kati esi nalobi mutu tout à l'exception nabi, tout le monde est remplaçable. Osali fier, olongo, tokotya mosusu, tokotya mpe mosusu azwi mpe ngenge étoile silama ya namoni. Naoya, naoya, naoya. Kaka sikoyo. Mopla bongo lokola. Papa, nakosi na nga te, nakosi. Te, lisolo bato beyebi baloba ngo. Ah, nakosi, lokuta, okosi. Naningisi kaka Zaire, okosi na yo, olingi okosa, oconfirma. Eh, oya moto mabe, eh. Wana alokwa de carré e naningisi kaka Zaire, naningisi kaka Zaire.